Moi, je suis venu à la synthèse, dans la mission de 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 la bana ya kanluka lelo na kati wana tolanda epena ndeto koyeba pena ninyo pena ya lengeli pena pona bana lukunga lelo na kati bongo ya kanluka tolanda ye tokey We'll be right back.
Thank you.
solo la gabia, que voy a caer, hay un pon a nene, piso para la caluca, hay un piso nene. El otro se pela el humano ahí, a lo vamos a mojar, mandar, tu sexy, la grito matin temo. Ok, tu pesi maloba, la moderate. Est-ce que le tato soy yoka? Est-ce que vous avez fait le temps de l'angondo? Est-ce que mon dîner est un papa social? Zala! Et donc, on vote, puis vote à vote. Donc, on est à diarrhée. Est-ce que candidat a mis ça numéro 610? C'est ça, comment ça va? Loua, loua, le camp à numéro 1, hein? 6, 1, 0. Est-ce que vous solo ya ekolo na biso Congo ezabote ekolo na biso moko oyo nzambe apesa biso il faut to garder yango jalousement ezabote mopaya to moto mosusu ko ko uta na mboka mosusu te oya ko komisa biso baumbo awa ezabote moto moko te na mokilo ya ko komisa biso ba pauvre il faut to telemela yango congolais oye Naye awa pona masolo ya mituya Bomoni place nini mboka na biso euti pendant 17 ans Bomoni place nini ba memaki biso pendant 17 ans Tozoyo kana Bato oyo bakambaki biso pendant 17 ans bino moko bomoni resultat awa Nakaluka awa pasi na pasi ezabote Le 23 décembre, Boye Baka Ete, Biso Bana Yakaluka Awa, Tokozwa décision, monene ponamboka na biso. Tozoyo kana. Congolais nyo surtout le 23 décembre, Akozwa décision, monene ponamboka na ye. Bomoni Bakambi, Oyo Baleki, place Bame Mimboka. Tokomi na pasi awa ya kosakana te Congolais akolamuka na 4h du matin surtout ba mama oyo batekaka bakolamuka na 4h du matin bakei kosala mimbongo koluka vi metao mosusu vi wana mimbongo wana esimbi te bakozonga na butu mbongo ta mosusu eza te ta mosusu 1000 francs ta mosusu 2000 francs Yango wana tokolo banabino boye Na pasi oyo batye biso Il faut tozwa décision tolo mwana pasi wana Ezabo ete Congolais totele ma pasi esila Le 23 décembre Topo na bato ya solo Ezabo ete Topo na ba Congolais oyo ba lingimbo kana bango Ba Congolais oyo ba kola awa Oyo ba zana bolingo ya Congo ba 2000 francs ba 3000 francs il faut tolo ba polele et ça peut être congolais au kobanga lisusu te tolo ngola bobangi na miso tolo ba polele pas c'est le qui ça peut être
koya ko pesa bino bambongo oyo bazwaka na kesi ya leta bakabola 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 bino bako sabino ete uti na mabenga na bango eza mbongo na bino ba congolais bolia yango na nko tozoka na Alingi. Ba kongole bazali awa oyo balingi mboka oyo bazali. Oyo basi sacrifice pona mboka oyo bazali. Ka oyo il faut peto koma bato totombola tolo tozokana. Kongole le 23 décembre. Le 23 décembre tozwa mboka na biso totindango direction oyo tolingi tozokana. Tobanga lisusu te. Papier oyo boko simba na maponomi. Papier oyo boko simba na maponomi boka nsate eza papier ya pamba. Eza decision monene oyo bozozo apona mboka na biso. Tozokana. Est-ce que tokokoma kombo ya bato banyokoli biso pendant 17 ans? Bazana Bwanya oyo bazana bolingo ya Congo tozokana ba congolais nyoso tu bazaba bololete ba congolais ya mayele bazali oyo bakoyeko kokama mboka oyo koleka bango tozokana congolais le 23 décembre zwa mokano ya vina yo zwa mokano ya vina yo kobanga te bino boye bakopesa bino boye bakotia courant bakosala nini eza bato soki opesi bango bavoi bakimi bakozonga lisusu awa te depuis 2011 est-ce que basi babongisa quartier oyo bayaka awa koloba bakotia bagudron bakosala biloko ebele est-ce que basi basala yango eza opportunité ya monene oyo biso nyonso toza nango mpona tochange mboka na biso soki bopesi biso occasion ya kokoma na palais du peuple kuna bino moko bokomona ndenge nini groupe na biso ekobongola mboka oyo nakozonga te nabanda koya awa bomoni biro na nga place ezali nakobanda koya kosolola na bandeko na ngai bakongolais tosolola mpona mboka oyo biso nyonso tutotombola ngo masolo oyo tokosolola awa baconclusion yango nde mutu nakomema na palais du peuple na défendre kaluka tozokana solola na basage ya quartier nakosolola na bapapa ya quartier nakosolola na bamama ya quartier mpona tozwa baide elongo parce que badepute oyo bango oyo bazonga suna baquartier ace biro awa na banda kozonga awa nasolo na bana kaluka makambo na bango mpona biso nyonso tutozwa ide moko oyo akodefendre kuna na palais du peuple tozokana mbala oyo ifo tozwa mboka na biso na maboko toniokwami mingi tofingami mingi ifo mpe congolais tobeta tolo toloba te toza bato eza bote mboka na biso eleki bamboka ebele na misolo na mokili mobimba mabele yango ezalaka mitano te tozokana ezalaka mitano te toleki ata mikili ya poto na richesse tozokana me botala ndenge nini tokoma bapauvre mpona bakambi na biso bayebi ndenge ya kogere te
baza kotika population boye mbala oyo opesa opona ba congolais oyo baza na bolingo ya mboka oyo balingi ba congolais oyo balingi ba congolaise na oyo baza na bolingo pona mboka mobimba tozokana bakanisa biso nyonso tu ba congolais tolengaka devant mbongo te bakobenga biso oboya tosangana topesa bino ba ministere bino mpe bokoma ba ministre banini bakongolais oyo balengelaka baposte te baza te biso totunaka bango biso tokokoma kuna me peuple congolais bino bokotia intere na ye wapi intere ya peuple congolais ekozala wapi soki biso tokaboli baministere kuna toboyaka tokosala yango te tant que peuple congolais a se retrouvé te tant que intere ya peuple congolais se retrouvé te yango wana nazosenga na bino boye banakaluka oye banakaluka oye bozala lisusu na molili na miso te bato oyo baya kokosa bino oyo bakopesa boye bakopesa boye lokuta tozokana leta yango moko moto ekosalisa kaluka oyo kaluka oyo eza na budget nango me budget wana ekendaka na baposi ya bato tozokana yango wana biso soki bopesi biso chance wana ya kokoma kuna budget ya chaque quartier ekosala mosala na yango budget oyo etangami ke etonga bacourant etya mai etonga banzela na kaluka ekosala mosala na yango tokotolere te mutu ayiba un franc ya peuple congolais tozokana eza bitumba moko tobunda depuis kala mbala oyo nakanisa nzambe akoyokela biso parce que tosufrir mingi tokotolere te corruption mbongo ya congolais ifo ezonga epai ya congolais tozokana oyo wana nazopromettre bino ekosalama ndenge wana biso tozobundela mpona mabumu na biso te tozobundela mpona congolais moto oyo akomeka koyiba infra ya peuple congolais nakanisa place te ekozala susu na société te akokende na boloko tokozala susu na pitie na makambo wana te tozokana biso bacongolais tosufrir mingi ilfa mpe a partir ata ya année prochaine tobanda siko kotonga mboka na biso na ndenge ya solo tozokana biso moko tozwa charge ya mboka na biso tozokana kaluka oye kaluka oye nakanisa bomoni ngai na bandai kotambola awa depuis kala na bakartier nyonso tu nasi na tamboli nasololi na bamama nasololi na bapapa ntango wana propagande ebandaki nanu te nazali mwana na bino ya lukunga nkombo na ngai eteni longondo naye pe awa mpona nayebisa bino ke napozaki candidature na niveau national tozokana soki nzambe abeti bino mitema le 23 décembre bobosana mwana na bino te tozokana kaluka oye kaluka oye congolais oye congolais mbala oyo tofungola miso vi oyo tozomene awa oyo tozosala eza vi moko ya normale te bamikili mosusu ya afrique kaka awa na ntango natambolaka kuna bato wana baza na vi koleka biso e pourtant biso toleki bango na misolo me misolo na biso ekendaka na mabenga ya bato bango moko baloba ke 15 milliards ya dollar oyebaka eza mbongo ebele ekimaka kesi ya leta chaque année ekendeke wapi kotombola basalere ya bato ekoki kotonga mboka kozokana me balobi ekimaka kesi ya leta ekendeke na mabenga ya banani yango wana nakoyebisa bino congolaise e congolais tobanga mbala oyo te miso na biso ezala ya kofungwama moto oyo akomeka na congolais mbala oyo tokotelemela ye liboso eza kwete tobangi mingi yango mpasi ezokontinue tozwa desizio place nini tokotinda mboka na biso le 23 décembre tozokana
moto aya kopangi sabiso lisusu a tozo kana mboka oyo eza ya bango eza ya biso nyoso tu to yaka ko tani sambala o ko sentire mboka oyo ba kongole oyo ba lingi mboka oyo solo na ba kongole oyo ba kongole moyibite na ba kongole que va con el neti motomoko ya vete Entonces
pouvoir awa te to yiba te to sala makambu ya mabete to zokana oyeba ete bato oyo bozo tia confiance te nazo yebi sabino ngai oyo nazali awa nazali liboso na bino boko banda komona ngai awa mbongo ya kanluka ekosala musala ya kanluka ça je vous le promets to zokana oyo bazolo ba makambu ya nzela ekozala kaka nzela oyo te biso na kongo oyo na misolo ebele mpona kobongisa banzela na biso tozokana na kompromettre bino soki biso tozwi bokonzi bokomona ndenge nini kanluka ekotomboma tozokana na ye awa natamboli kanluka mobimba epesi ngai prizoli na miso bandeko na ngai bakongole bakoki kofanda boye te tozokana tokoki kofanda lisusu boye te na kongo tozokana banzela oyo bozosenga makambo nyonso to bozosenga bapo je crois que en tant que député eza makambo oyo nakobundela numéro 1 tozokana botala ndenge nini jeunesse na biso eza delese bajeune bakoma koyengayenga misala eza te encadrement ya leta ezalaka lisusu te tozokana boyebake tokobundela bango babudje wana ya bajeune ifo ezonga bajeune bakoma concentre na makambo ya kitoko milimo na bango elongwa makambo ya mabe tozokana bato oyo bayibaka bambongo ya jeunesse kuna tokozala na bango tokokanga bango bambongo wana ifo ezonga na budje ya leta mpo na jeunesse na biso mpe eseretrue jeunesse bobanga te bana kanluka bobanga te soki tozwi opportunité ya kobongisa mboka bino moko bokoyeba nalobi awa to bana kosolola makambo na biso mpona ndenge tozokana kanluka oye kanluka oye tozwa nanu bokonzi te bopesa biso opportunité wana mbala oyo nkombo na ngai eza kuna nimero na ngai eza kuna nasi na tie biro awa na kanluka nabanda koya kosolola na bana kanluka mpo totombola kanluka tozokana merci mingi papa etene yewana epute na bino molobeli na bino bana lokunga matondi mingi na bino bandeko balandi ya congo syntese parce que bozalaki mpenza ebele mpo na kolanda bongo emission na bino mpo totonga mpo totonga po biso lobi tokitaka nde sur terrain mosala na biso yaka pena ya kokita pena na se pena na terrain pena mpo na kozwa bino pena bainformation pena ya la source pena eyaki bongo bokitani bongo ya mwana mboka na kombo bongo ali secrétaire adjoint général adjoint ya UDPS na kombo ya Eteni Longondo oyo ali bongo numéro 610 boyoki ye bongo na kati bongo ya meeting na ye to mpe na descente na ye boyoki nini oyo ayebisi bino tokutani mpenza bongo na mbala nsima na mikolo mizali koya kimia ya mabota mabino bai.